Mwana ma yela lobaka lokola papa na ye, mwana ma yela salaka oyo nsamba lobi. Mwana ma yela lobaka lokola papa na ye, mwana ma yela salaka oyo nsamba lobi. Ashpedi ashapak sele pute Sombele nzambe lopango na kimia na tranquille Ose na kimia na tranquille Ose. Sama sale lenga ya kokama mongo ya spendi na pesa kinsama pandenga na liwa mongo ya spendi oyoka maloba batu etonga nzoto te bien oyoka batu koloba e pesa yo solution te oyoka ba fami koloba bien aimé e memela yo kaka kufa bien aimé li loba toli koloka na tongo alelo yango ndeza pomoi yango ndeza nyoso pona biso. Yaya tika mamo na maboko ya wenzambe tata. Yebi san zamba lobe na yo. Zala dispo vrema. Yebi san zambe. Na ye pa ina yo. Na ye ko yo ka yo. Na lingyo lobe langa na tongo alelo. To bonde na kombo na Yesu Masi alelo ya. Biele me bonde lan zamba lobe na yo. Maloba na ye ndeza makasi pelo biko na biso biele me. Yaya toyoka batu koloba na vie et même la biso ba problème et même la biso ba difficulté kasi maloba to linkoka na tongo ya lelo yango nde makasi na biso Jésus na kokite na to linkito yoka yo papa mama auto tike ona maboko na yo Seigneur. Yawe tika ito lobe la biso kolo nangai. Natangwa nikamu, natangwe la kafami. Kasusu maparo, kwerasyo sanako. Bien aimé ebisa nzambe. Tika mote ya tongwa yola maboko yawe nzambe tata. Bien aimé za instrima ya pamba. Yabisa nzambe. Atama lo banguya ya moto. Nabi bebu na ye. Eko tele marepo na koloba. L'éternel tel le mélanie au soya kaya pongi ya distraction et dans la mosika na yo na kombo na Yesu Masi alelo ya to bondeli verset 11. Matali Kulou, ma soeur. Proverbe chapitre 9. Tobana verset 11. Kino na verset 14. Merci. Proverbe chapitre 11, pardon, Proverbe chapitre 9, verset 11 à 14. Proverbe chapitre 9, verset 11 à 14. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. C'est par moi que tes jours se multiplieront. Yoka, kolandi samananga, ne mikolo na yo, et kokoma ebele, mikolo na yo. Aona zoloba, c'est par moi, c'est-à-dire, il y a une femme, maman de mtaoloba. Maman telemi na libota, maman telemi liboso mobali na ye, pe liboso na bana na ye. Maman zolo balobi, nanzela na ngande mikolo na yo, eko bakisama. Tangwa zolo ba eko bakisama, ce qui veut dire, ezana batu mususu,
o bazo bongisa ba projet ke mikolo o nzamba chapo na mobali pona bana pona bandeko na yo ekita. Donc ba kwa ko perdre vie na bango avant l'âge fixé par l'Éternel. Et maintenant une femme sage ye wana siko azoloba alobi na nzela na nga mikolo na yo eko kita te mais eko zala multiplié. Est-ce que maman va comprendre nga? Fantastique, merci. Ma fanyo zelina omuke wana. Amen. Na pesi binombote na komba Yesu Masiya Nazareth. Lelo to bandi nef ya tongo pe ya poko. Na zobondelo mama mayele soki oza très prudente. Mama otambula ndenge to otambula na église que chaque lundi tozana ko kila. Tozana kati ya jeune pona ko sacrifier nzoto oyo na tina ete molimo mosantu a dominer likolo na biso. Saisir ba lundi oyo. Bino bozana opportunité biso to kuta na pokwa mais bino bozana bozana grâce au bozui bozo kuta na tongo bozo kuta na pokwa na présence sansa. So inza makuta eno na tongo tako kuta na poko. Tamusu na poko kwa kuta na yote makukuta na mama moko na tongo. Bien aimé, tant tozo loba, tozo parle, mon temps est arrivé. Tant nanga ekoki, ce qui veut dire. Moutou moko azo veye, oko loba kate tant nanga ekoki, panda kosa na kata distraction. Mama, tosa na mwa oyo, batu, bakota ka, ba manda kwa molili pona ba sacrifice. Et si tout na temps au moni tozan na temps d'élection, c'est pas tout le monde a zoluka a reçu na ko te pay na nzam. Et ça na batumusu ba kota bonganga, on a des témoignages, ya batumusu ba pesa ba témoignage à monde à ténèbres, ba lobi et comme à période où ba tu ba créer ba accident, ba tu ba créer ba problème pour que tant ma kile zo tanga. Et pesa privilège na nga mususu. Siko batumusu ba kufa ka bazaba innocent. Ba sacrifier moutou kamoko et yo mwana na yo ndeko na se retrouver na kati et a komi sacrifier na nzela ya ignorance. Yango mama na zoe bisa yo Bible zolo ba mobala malamba mayele te mais Bible zolo ba mwasi ya mayele. Or oko realize na kati ya foyer ndenge nzamba chalobi na mobali oko domine likolo ya mwasi na yo. Alobi femme tes besoins se porteront sur ton mari et il dominera sur toi. Alobi mobali ako domine likolo ya mwasi na ye. Mais nzamba zoloba une femme sage ndazo tonga. Mutu azo tonga bien aimé okoza na mbongo na facilité mais yebango pona ko tonga ezo senga mutu a souffrir. Ata mbongo eza mais pona ko tonga esenga souffrance. Sacrifice. Yango moni fo batu ba mema brique ba matango ti likolo nyonso wana eza sacrifice. Donc une femme sage qui veut bien bâtir sa maison elle doit accepter la souffrance. Et sengeli andi ma passe. Nandimina kende prière na tongo. Na sako kila. Nandimina songa na pokwa. Tant musuko wa misu basa basa la violence. Omone wana ki se retrouve. Kuna na permanence. Andimia sacrifie toute la journée à lundi. Parce que andimi sacrifice pour na raison moko. Ke na veye na porti ya na kunanga. Et au nion sur Satan à quoi bon que ça n'a pas période à souka ou n'est rien tout ça à oua et quoi qu'on soit en Haïti tout ça dans le mois de novembre il nous reste 2 mois il n'y a pas un chiffre de neuf ça vous a chiffre la confusion mais diable peut Haïti les a pas chiffre à quoi confondre yo au son quand ça qui n'a pas n'a pas trop fêté bonne année au bando quand ça n'est non somme la banne à bilamba dernier trop fêté n'a bonne année mais diable pas ça n'a pas projet ce qu'on réservé parce que objectif n'est ali à l'élisa yo. Objectif est ça pas se pelisa yote. Diable a zo sala ou au contraire yan zambé. Donc ça dit ta ou nzamba zo luka. Yo aussi lisa ane o malamu na bana na li bota na yo. Mais Satan n'a pas zo préparé. Même de konon za l'étranger. Ana mboka mokon intérieur. Oko ya yo ka sango na téléphone. Ba bengyo balobi ki nganda kufi. Ki nganda kwe ya ki na malade. Ki nganda za na position boy. O bandiko yo ka pas. Or Bible zo loba. Mouta mayela mouna mabe na musika pa batamaka. Maman mayele c'est le temps aye bandenge ni na ko telema pona kwa ko bomba libota na ngai yango moni Salomo muta mayele tango azoko ma awa asolo balobi
alobi na nzela na nga nde mikolo na yo ya bomoi na yo ekozala multiplier na nzela na nga ya ona ebisyo mutazolo ba mama eza papa te c'est la mama qui parle parce que une femme sage bâtit sa maison c'est pas l'homme sage mais une femme sage moi si oazalaka moi ça so rêver a memaka passe na kati ya libota et ça na mibale belé lo ba fina bango baby pour bazwa basa bien te. Ils ont passé l'ensemble de belles les ministères des autres qualités parce que à soi moi ça malongate moi ça se crée les problèmes à soi qui moi si pour na kitoko à soi qui moi si pour basaki na famille en bongo et le lundi ma bimisi ministère moi si wana a commis les pas coupons na mobile mobile a meka makamanza mais au simbate mobile a ça même pas na tant qu'au sambel y a mon Bible seul parce que celui qui trouve une femme trouve le bonheur bonheur à moi si et ça pour na kitoko na yete moi si soka telemité yaya tika na ebisa yo passe. Et son côté en a quatre salibotes. Et ça n'a pas les belles, pas changé, pas d'accord, parce que place ma gueule au foot là. Moi, si à Zakan a comportement ma bé, à soi n'a qu'à battre ma bimissa baron en d'ab, et moi n'en bas la battre innocent à comment souffrir parce que à suivre moi ça m'a lamouté. Mon balazan a qui me mon abattu, mon balazan a ma lame, mais moi si n'a éca, moi si songi songi, moi si ma problème, moi si ma querelle n'a battu. Maman, yéba que osa très très importante. Nanzela na yo, même bas ma jour. Il y a les bottes qui sont en train de se multiplier. Retenir l'eau dans le monde, maman. Et ça, c'est que tu es en train de se multiplier. En train de se multiplier, tu es en train de se multiplier. Mais si tu es en train de se pourquoi? Parce que ma maman, tu es en train de se multiplier. Tu es en train de veiller dans le temps où tu es en train de se multiplier. Moi, je vais préparer quand je suis en train de se multiplier. Ya moyo zo pesa mbongo te pona bana. Webi combien basombela bana bilamba na bona ni bana balata ngote? Balata te combien? Combien bakenda zandu oyo? Oyoka basangote bakside salama na ba premier ri. Combien bakenda bazandu kosomba bilamba? Me basali aksida bakufa na ba premier ri wana oyoka ngote? Mbongo te mte peso kimya na libota. Me elongi na nzamu. Tango umeli na presence na nzambe. Et c'est à l'ordre de protection. Et ko pesa mananzela famille na bino. Tout ça n'a pas ma bien azur appelons un temps où il y a des élections où ils ont un temps très dangereux. N'assoyez pas ça. Ils ont pas de poids sur vos conditions que mon abanganga. Banganga na bana ba condition ba opé ça ba. Mutabongoli mutema zolo ba. Bisoto zwa ba kiss. Ils allaient les photos créer un accident na banzela. Na banganga kindo qui to créer un accident na monde ténèbres to créer un accident. Bino bomo na ka chauffeur a sel accident. Bomo zoka ma chauffeur a sa so ba mais oyebi eloko a monite. Loko la zana nzambe te. Asana nzambe te amoni ambiscade liboso tant mazo kima boye nzoke saki lo côté ba se présenter ka na monde ténèbres ba to bazali boso mutu moni ngote me chauffeur amoni ngo parce que yimta simbi yenda o me yimili mo batu mama keba na tant to zali tellement na prière au soutenir libota tellement na prière au soutenir famille na yo yo ko soutenir même belle famille no ko soutenir famille na yo ba ndeko no ba yebi nzambe te ba ko iko bika na nzela na yo. Dans la Bible, Zoloba, Zambalobi, crois au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, il sera sauvé toi et ta famille. Et ça pour l'eau latin, l'eau la oya bongoli moutema, te Bible lobi, a ok li felo. Bokoza mwasna mbal bola la mbetu moko. So y moko za païen, tant ou yesu masia zo zong, malamoko oya yamba yesu masia tambola na kubanga y a neto lami, et ça li kamoli bala te lola. Mais tant lobi, crois tu seras sauvé toi et ta famille, ce qui veut dire, na se na moui oyo protection ya famille na yo, mameko salamananzela na yo. Boyoka ba tuto accident sala mi me mutumo ka mtabiki. Lem suba twa soba muto ko tabiki wana sambe la raté. Oui, a sambe la raté, mais lem so ezana mutu uyo yo azwa ka libota na ye wana atika ngona maboko na nzamba. Tan auto komi mama soko veyete. Ba tu ebele ba saki tri predator to komi ba le 20 quelque ba zo veyé, ba zo veyé ba lité. Tan o isaka makabu ebele, satana sala satana komi très sage aussi. Et ça n'a pas tout le mi blingé là na ba décembre mais ba ke no so ba problème na janvier. Ya ngo vraiment na nzambe de temps à autre. Asana présence ya nzambe. De temps à autre asana présence en nzambe. Na présence en nzambe. Seigneur voici ma famille. Kolo tala libota nanga. Satan na tanga zo zela yo na ba novembre na ba décembre azo kuta yo kaka famille za bloqué. Aso selo na ba janvier, janvier pe otika lo sambote ba kode feza, ba programme eza tu demeure toujours. Zamba zo batela et puis yo zo continuer ka kobomisa libota e pa inanza.
Salomon lobi ngai nanzela nanga nde ba jour na yo tes jours seront multipliés, tes jours se multiplieront. Mikolo na yo ekomatisama ekobakisama. Maman veillé na zo bondelo 9 mercredi 9 lundi oyo et même la yo kimia na libota na yo soki sango ya passe ezala sango ya bato bazo sala bino mabe na libota batimula libulu pona bino bango batelinga na bako ya kuna mais oyo nyoso aza malamu na famille ata bato basali ba complot ya ya na nzela ya 9 mercredi 9 lundi oyo le temps est arrivé ta ya kimia il veut pesama. Il y a des mauvais souvenirs. Bakoufé là, bato le 25 décembre, bato temps bazo sepela, bazo sepela Noël, mais bango bana matang. Bamsou ba le 25, ba le 1er janvier, écouta bango bana bandeko na morgue. Le monsieur za kapona yo. Mais pourquoi qu'on rêve? Peut-être temps na solo ba bondo komo comprendre. Et ça na ba décembre monsieur, ba novembre monsieur, bino bozaki na passe. Mais quand même il y a né oy. Écoute pe bino na pas cité. Et le que la pe bino na pas cité. Soki ba lelisa bino melelo bino bo lelisa bango parce que si bo telemi 9 lundi oeza po yo lelisa ba wana nyoso ba lelisa bino na basuka ya mvula bazwa bino batu ba créer ba problème ba msomo na batu ba bela sérieusement kana période wana. Jésus-Christ Seigneur, cette fois-ci le temps de se réjouir est arrivé, le temps de la paix est arrivé. Le temps est arrivé, ça dit tanyo soyo ko tcha. Okolo ba pe tananga ya ko seka eye, tananga ya ko tombwa ma eye, tananga ya ko kumisa nzambe eye, tananga ya ko kene liboso eye, tananga ya ko voyager eye, ta ya vie chrétienne nanga avancer eye. Donc mon temps est arrivé. Soki tana bangwe ya ki o elelisa ki bino e komisi ko ta ya nzambe sala nini e koka. Ndeko no moko ta ozo mutu ka sala accident. Ndekono moko ta ozo maladie sibita kufa o mor sibita o maladie moko imprévité o ya koluke na bino makambu wana lokola tana bino ya kimye koki makambu wana esongela ye moko tango tan ya kimye so na libota na yo bango na ngambu na bango tan ya désordre e kote la bango ya ono osambela nzambe o ya koluka bana nyoso a CFC na bana kode ho basala ka violence na lobi nzamba lola yo kanga loko ya moumbu na ye o ya koluke la o liwa ata na nzela periode ya election oyo a koluke la libota no sacrifice a kolia ma ye moko na batu na ye na libota na obuta ko simba te na lobi tata telema ata mobali na yo mama bana na yo baba telema na salo boko ya Yesu Masia Nazareth oya moni ya koka atelema aboto na bango na maboko na nkolo na lobi oyo nyonso akobongisa liwa akobongisa maladi oye ye kaka bete kini bakwa kufi oye saba mwa de decembre na lobi sana rien a voir la protection divine za likolo na yo. Nanzela na yo mikolo ya mobali na yo ya bana no ekozala multiplier. Oyo nyoso on sala piège na ba fin de l'année oyo pona libota na yo ya yana solo babango ta ya pasi ekoka mais ya yo ta ya réussite pe ekoka. Ah ba tongo oyo ya ndeka mane ba nokita na tongo yango oso amani ya tongo oso apeli pamboli ya pokwa protection ya tongo ekangi journée mobimbo ye na pokwa osambeli ekangi butu mobimba. Nanzela na yo mikolo bandeko na yo ya mobali ya libota ndeko sala multiplier. Wapi mutazondi mama kama na yo yebisai. Nazolo ba mama nange sala mandengo na. Yango mutako luka yo na zobeta maboko. Biblia lobi fils de l'homme frappe si te cuisse na beti maboko na ba cuisse na lobi o ako luka yo. Ngana lobi lokola nganga nzambe ton temps de la paix est arrivé, ton temps de la tranquillité est arrivé, ton temps de repos est arrivé et quiconque se lèvera pour te combattre a okuta na nzambo a nzambe a temps. Soki ba ne leka leka bo lela ane oyo. Boko lela te. Boko lela te. Oya luka bino bo kunda yenda ko kundama. Soka bongoli motema ta ko kundama. Ndeye na zolo ba Yesu Masia ya kokisango. Parce que na zamo saline azasi mama loba nanga pasala nili pa kokisa. Oya ko luke lo piège akoti nganga. Akoti nda ku songolo. Alobina bua ke la ye mbasu. Kaka ndenga zo so mbasu moko wana. Tango azo bima. Ezonge la ye moko fwa san. Atatola. Abikate so katatolite. Alo bana kene ko zo maladie pona sala mutu songolo likambu boy na sala bana na ye pona jalousie ona sakana ona motema ya na zolo bango wa komeka ata ko sopa putulu libosa porta nda kuno pandake bino bolali ya amona makamuna ye
Ate siko te kaka. Oya ko ya abu ake loko. Atana ndako atana fami ata wapi. Zamba confondre ye. Naso deklarango au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ezama kamo ako telema. Nanzela na yoli bota na yomi koleko baki sama. Oya zondi me sala mandengwana. Soko bongisi bana no ba sepela. Ba ape na tuwa ko sepela. Yesu masia za gipe na posa adli ya pak. Ya suka naba ye kolina ye. Bana no pe wazana tuwa ba sepela. Libota no peza na tuwa ya ho. Ya ko sepela. Siko muta okangela. Binu makama ko sepela. Soko atele mikaka. A nzambe nanga Yesu masia ya Nazareth. A confondre ye. A confondre ye. A confondre ye ya ya. On a zolo be salama au nom de Jésus Christ de Nazareth. On a zolo be salama au nom de Jésus Christ de Nazareth. Nanzela na yo oya koluka longola mikolo tanga oluka longola nanzela no nzamba bakisi tanga oluka longola nanzela no nzamba bakisi yaya nazana muno kwa koloba ndena zolo bandenge zo salama nikamunina ngo wana shaka nebino bolelaka shaka nebo sanga yaona obunde la nzamba tana yo ya kopambo la mekoka donc atana suka la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. So une bande le kutana ki na nzambe te. Zamba kutana na ona suka ya mvula oyo ya ya. Oh nana zo comprendre ma porte de sortie. Porte de sortie. Porte de sortie. So ki zacha kutana na Yesu na okota. Yo poko kutana na Yesu na siana ko bima na ye. Tango azo bima na 2019 18 azo kutana na yo. Tango okota 2019 okota na se ya kembo na nzambe. Ah, mutazo complete chiffre 9 et ça. Chiffre 9 et zela yo ya ya. Chiffre 9 et zela yo. Le 31 décembre tango zo clôturer 9 mercredi ya 2018, ozo kota pena chiffre 9 ya 2019, okokota yona libota na yo, bokokota. Oya ko pekisa romona makamu na ye. Porte ko fongwa na puissance a mupepa molimo mo mo santu. Oya monya koka akanga porte. Ataza chef kout, a chef koutimier, ataza nganga, ataza mutabakisi, yende baswaga ba maladi pane babwake la kabatu. Maladi wana soka ndimi babwake la yo, na ye, na muta eko zwa, bako mona li boke moto kokite la bango. Yesu masia nzambe no azana bomoy. Yesu masia Nazareti nzambe na yo azana na bomoy. Na wana zolo bayaya, oya ko luka yo, a luki nzambe akomona makamuna yo. Parce que ton temps est à t'arriver. Est-ce que vous avez compris? Toke ya ya. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Yoka. Yoka. Alobi kaka ba jour te. Toke ya ya. Si tu es sage. Tu non, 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 non. Osaka na 11 ya ya. Et que les années de ta vie s'augmenteront. Ba jour kaka te. Mena bambula. Bambula. Yabo mo inayo. Oyo kingate bambula yabo mo inayo. Yango 2019 oko kota. Nalobi 2019 oko. Kokota yayo okota soke za batu ba okota na morgue nzamba lola permette te bino okota na morgue nzamba lola permette te Yesu masia Nazareth nzamba solo Yesu masia Nazareth oya simba likola simba male yaya le 31 Yesu ke na ba morgue ba kore okota le 31 décembre nde tolo ba bolelo ba kore okoti ezana morgue mokote ya Kinshasa lelo ba sainko so akor tito koma na poka ba kore okota na morgue. On a eu la vérité. Si on attend la mort, il y a un chinois à l'hôpital à 7. Il y a un macaque à boire. Il y a un matin, 23 heures. Au moins, il y a un corps qui est au côté. Il y a un côté. Il y a un côté. Chaque jour, il y a un corps qui est au côté. Il y a un moment où il y a une place à Eza. Parce que tu vas te couper belé. Mais il y a un zam. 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 Oya koluke na bana na yo. Akolukula libota na yo. Yaya, atimola libulu wana malo. Tangwa zo timola na zo permetre ye. Akomi sango muzindo penza. Atimola bien bien. Mendinga zo timola. Nenga ko glisse. Nenga okwe ya ye moko wana. Yo okwe ko tala ye. Yo okwe ko tala kwe ina libulu. Njoka timola la ki yo. Me eko balukula ye moko. Oya ndime salame la libota na yo. Siko na ngambu na yo nzamba zo bakselo ba jour nzamba zo bakselo ba année yango okoma na 60 ans okoma na 80 ans okoma na boye okokoma na boye eloba nango batamukili simba nzete so Yesu masia misongeli nanu te simba nzete bana na yo bakoko bakoko na yo mona bango
omona ba kokololo yaya soki na famille na bino batu bakufa na age moko songolo na lobi na komba Yesu Masia Nazareth yo tana yo ya kolongwa na liasu wana ekoki ako multiplier même ba baba nena yo ya ona lo ba oya kanela ka o yaya atana balabala atana musala atana siko tekaka ameka soza na nzamba solo bango ba hotele misadie ya bal biso to hotele misa Jésus-Christ de Nazareth bongo to hotala bituma bango babelela nzambe na bango bako kata ba nzoto bako sokisana ba pota bako souffrir mais ya biso ana bomoy ya biso soto beleli alala kate akenda ka voyage te azala ka pena pongi te soto beleli alobi achaka matoi pona koyoka yo soki bato mbongo baboy koyoka yo nzambe no asala mbongo ayoka kayo Nzambe no asala santé ayoka kayo Nzambe asala kotombwa ma ayoka kayo yaona lobi o nyoso nzamba bongisa pona yo ngiko kusama pona yo nani azo comprendre makam na oyo bisaye makambo nyoso osala melaka mwasi o aza sage une femme sage aza o azo veye azo veye azo veye azo loba pe bi loba loba atelema lobi bana na ngande bo aboye bo kota na kimia Et puis, quand on a beaucoup de mouana, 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 on a beaucoup Une femme sage, c'est une femme qui a beaucoup de décision. Vie où a passé, on a traversé, on a maladie, songolo, bana a beaucoup de maladie, on a beaucoup de Alliance à famille, on a beaucoup de mouana, on a Na lobi alliance famille na bino ba maladi wana. E osuki kande yo zo kata ngo taya ko kata arrivé, pa bana na o e okitate. O koko na bino loba tata na bino loba, yo ndem to kati yango bana no bana sima, ba o vivre ngo te. Na lobi lo kwa mosala nzambe lo lezo ka mabele zo yoka. Soki ya un esprit o ezali kola Yesu Masia ya Nazareth, e resiste le bosama loba o. Na lobi o nyoso famille na bino yo kutana na ngo, bana no ba kutana na ngo te. E pi pona yo etikali libela libela te parce que ton temps est à t'arriver. Makamu nzambe ndeli loba bandima kole kama loba nyoso Batu ba prometa batu ba realizate Me nzamba loba kapea salaka Nzamba zolo bapea soko kisa Yaona lobi ya ya Tana yo ekoka Prai nyoso lingo koma Mombongo zo kantako sal Bafoyejo zo kantako sal Nzamba kokisela o yango Na lobi nzamba kokisela o yango Na lobi nzamba kokisela o yango Mutu ako yako cha eloko moko ya mpaya Na vina yo Yaya elata ye lokole lamba Akobika pe te soka lobi bo solo te Kenga na salaki mama kingandi boye Ale balobi siko nde loko tube li tole Kende ko senge bo limbisi Ba o nyaso ba tele melo ba ako fuka malibo so na lo Nde ngozo ndi manga na nganga mukilite nganga nza Na solo ba loko la nganga nza mbe Ba o nyoso ba tele ba tonga O nyoso ba sala ba proje ya pas Ba ko yako fuka manasama kolo na lo bako funda na yaya, oya fundi oyo, oya fundi oyo, bako mprona bangwe ko bimatel me simbite, bako yako funda na moko luka ase rachete, azo luka aswanye na yo, tango azo luka aswanye na yo, azo funda makambo ba sala, on azo lobe salama, amitiplie ba nena yo, so Yesu Masia zongite, so ke Yesu Masia mizongeli nanute, yeba kango, na sef se a, Mvula na mvula to wala nayo. O nzamba tracete pona yo ole kana nzela wana tu. Jamais yo koza lotambula na obanga nzambe bongo fiesa la compliqué. Jamais. David a dit je n'ai jamais vu un juste abandonner ni son fils mandia son pain. Bana no ba osenga te. So ibino bokola ki na période mo bonde ko senga mais yo bana ba ko senga te. Et puis nous rappelons ce que beaucoup de gens ont fait à côté de ça. Il y a des gens qui ont défi, à côté de ça. Et puis vous permettez, Yaya, nous avons converti ma bataille, nous avons défi, Yaya défi ça, on a défi la vie. Mais nous avons défi, nous avons défi ça. Nous avons Attention, nous avons défi, nous avons défi, mais nous avons défi ça. Est-ce que vous comprenez ce que nous avons défi ça? Nous avons défi, nous avons multiplié par jour. Pe ako multiplier ba ne ya libota na ye azanan toke ma fille verset 12 si tu es sage tu es sage pour toi yoka soko za mayelo za na bwania ozana bwania pona yo nana comprendre
Maman faut zala une femme sage. Parce que moi ça maïle wana tongaka. Oza moi ça maïle pona yomoko nan. Ah na sepel na plaso. Pona yomoko, eh yabi moi. Pona yomoko. Donc ce qui veut dire avant nanu makamangwe minene. Ba mikolo ba ne e baxe la maman Françoise, ce qui mange c'est la sa femme sage et ba ina na yomoko. Ya fani e ba non na yomoko. Parce que même Bible soloba. Ma fouta et bandana barbe à ron et kitati na ma nama kolo. Yango batu nyon so bazana sama kolo na yo. C'est-à-dire, bato nyon so bazalaka bien na yo. Bato nyon so basolo laka bien na yo. Ba ona moma pasi batonga yote. Ona moma pasi ba imilia kayote. Bazalana yo batika yote. Batu anata onza mbazo so pa mafuta. Sa juano sana no pona yo ezo kitatina makolo na bango ya ona zo declarer bana nyoso babimana sa makolo na yo bazala peni na sa mafuta yeso pana likona ah mutu mwaso comprendre te bana ndio so yo yaya babimana sa makolo na yo na ba oba yana nzela ya lions o bana mama leki yo boko laka o mwana papa kulutu yo boko laka o bana ndeko na yo boko laka bakota na lions na se ya makolo na yo ba vivre mafuta ezo so pana lokola na mandefu ro et bandina barbe ezo kita et komiti na makolo ba onyo soka basala na yo bango ba pambola ma oh na sepel na moyembi moko ndeko Moïse alobi ta na zala ki simisi moko na nzoto mebi la kai bele na motema eh alobi tango batu bazolo ba nazo sala makasi na yo kase yo lokola Samuel na tempelo pour na zampate na mesana na mongongo na yo mobiki sinangayo alobi kolo na bomba te na bomba ma epai na yo tango bome ko kima kinga bakinga nyoso bakima kinga na tikala ka na simisi moko na nzoto me tala bilaka na motema ya yo ko na edisa soki nzamba tinda ki atinda ki Moïse ke libere Israel ame ma bible na maboko farao nga baluse lo boko na ba soldat na ye banga boto le bible. Mais nzamba sepela ki liloba efana kata mote yango liloba na nzamba esuko na munokote po bakoka ngo munoko esuka ona loboko te po ba obotola mais liloba nzamba ezo esika na motema na nayo parce que ataba kangiyo balobi cardiologue wa opera ka cœur a passo la motema akuta ka biloka mitema akuta ka biloka mutema mais akuta promesse na nzamba na motema nayo te. Na ebi frère na ngambo kwa kena luna na sera luna bazwi diamant ya 15 carats. Ba yokani basangani 6 personnes baninga nanga ba meli diamant pisi moko meli diamant. Ba ye na ba defi ba mboko bazo protéger ye posoka ka diamant ane bimi ba kaboli mamo ba teki bazimbo. Bazo protéger ba defi ba mbongo camarade nanga propre to koli na ba. Ba defi ba mbongo sera luna des oreigné. Ba defi ba mbongo diamant zo bimate. Ofalia ba biloko bo epona ezo bimate bake na hôpital a kitambo bake basali opération docteur alobi to sala opération mikolo yande e bimanao soka sali gaz akomosa la sel yobima nzoka mikolo ela na infirmière mamonika ba osala ba tour ba osala ndeko ba posuli opota munene ya maladi te e po bimisa jama mon frère baza ba camarade nanga e papa Jean nine komaki bazo mona kaka ya mezo bimate ah ba to mais non c'est ba opera ki fou ba mona lokesa na kati ali bomut yo bima soute na nzela osa la besoin fou ba bimisa ka diamant bala moko mais comment mutu ba pasole li bomputa munene ya mezo bimate infirmière moko ayo yebisa bango alobi aya na zo yebisa bino secret moko bo batela musala nanga alobi moni diamant wana tant docteur asa ko opération docteur azwakam et komi seria ba zingzong oyeba na epoka mobutu bake mona bakonzi oyo basimbaki la police pour bako kolandela bango makamu talaka likambo 15 carats donc tant bako mona même docteur ang yo kozo ata mo 5 carats histoire de sila tesani esili mwana wana tikala na pota diama wana bafuta ba nyongo abatu diama wana basimba ona lobo te bauta nango lunda l'époque à l'époque président Mobutu ya ona inaibi soboy so nzamba tio diama na mutema. Mais promesse, bako pikolangote, bako pikolangote, bako ako pikolate. Ya ona zolo ba oya yo ezaya, ya yo. Soko saka sage, ozwa yango. Ya ona lobi oyo nzamba chana mutema no.
yaya tana mwe koka e bima. Toke ma fille. Toke. Si tu es moqueur, sokoza mutu ya soni, tu emporteras seul la peine. Okomema yo moko soni wana. Yango mama nanga longola soni. Koza muta ko tonga te, koza muta biloba lobate o monka abato a mon cœur te. Koza muta ko loba lobate gérer monoko. Tant auto komi monka daza muto atuka ka abato, aloba ka mababa. Eza mama musomo no fandi awa. Amen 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 mo komi nanoko mo tonga abato. E loko ozwi o kesu moko boma yango. Eza loko nzamba komeli komeli o tant komi nanoko ozwi sur photo o bandi ko effacer. Keba mama. Keba. Batela monoko tant auto komi. Muta ozi ali pamboli afanda akimia. Afanda akimia. Alobi tikala na place oza batela kimia. Zela li pamboli délivrance onga nzambe na zo memela. Mikakatano nyoso zo mona lelo lobi ko mona ngoso ki moke te. Mama veye. Tika makamba ko finga ban. Tika makamba ko lakela ban. Ya moyo longona kuna na ba mama musuba za ba sambela ka mama sambela ka. Me azana liberté ya ko finga. Mwana mona lingake mingi ya mwasi. Na lingake tellement mingi. Aza mwana bisoka église. Azalaka très gentil, très bien. Mais asala asali erreur mon mikolo tsoleka. Abenga na téléphone to solo. Le temps to solo là, moi na zo déranger. Permettre moi s'il vous plaît na lo balikambo. Alobi na mwana na ye, alobi lo mwana ko zo déranger imbécile. Ngana oki na téléphone. Na ebisi bana o bazana nga pene pene. Na be moni sœur telle. Bozala na être prudent na moni ana semence au finger. Un jour akolo ba pena bino longwa kuna. Omoni muto eloko esa katina yi parce que muto pa lobana mwana imbécile ce qui veut dire qu'au finga esa ndenge nayi mais lokwa to fanda na bangote to kutana kana makambo église ba tunyoso na kati église ba makaba santu mais vrai chrétien ba yebake na ndako chrétien ayeba na église te omona muto alléluia amen azo sambela soko adorer mais na ndako mama ona ni mtafinga kabatu ye mtatunga kabatu ye mtakaya kaba problème mais na église amona ni mama mo santu ba yebaka mo santu ba yebaka mwana nzambe na église te ba yebaka mwana nzambe bisika teka ka bisika ke na musala na ndako bisika nyonso ata na bisi de ba yeba oso za mwana na nzambe na lobi muto ana libenga na ebi mvula na lobata na muto longwa kuna te na ebi mvula na lobango te. Dosadi esana maloba msusu mutu fo esala kilo ataba tindie finga awosana difficulté ko finga po amesana te mais muta soba jana mwana imbécile donc ce qui veut dire ana facilité so wasana katia groupe na département a manquer pe mukolo département to manquer frère to sœur na ye aloba ne pe alonga ko ne imbécile moko boy c'est facile pourquoi parce que lo le mona esa pepele na mafinga mama mi batela ma batela munoko nayo kombie baloba na bana akufa ta kokufa yongo ye bembe na yo monde ténèbre bazui e bembe osana pose bembe na yiti ali tamba mwana o mwana nyini o abande ko moto tutiye ba memi no hôpital mwana sali e moraja kufi batela munoko na tanto komi si tu veux que ton temps arrive kozana reba mon cœur te bazo seka muto passe yo mama ko seka te bazo chola yo ko chola te bazo ina yo ko ina te yo comprendre ngana sana angle oyo j'attends quelque chose de la part de mon Dieu. Il faut na vie ba discipline. On a dit ça yo. Pendant que ko tambola na ko banga nzambe te, atana déclarer ni pamboli et relato te parce qu'il y a pas une relation entre la bénédiction et la malédiction. Le péché couvre la bénédiction de Dieu. Keba, alobi oyo azo tambola lokola mon cœur, bato ba spingaka, bato ngaka, bato bana ba comportement ma bé, alobi tu emporteras seul la peine. Oko mema conséquence passe nango yomoko ti emportera yomoko ko mema yango ozolona yango obuka sala très sage église nazo interpelle yo toke yaya. La folie est une femme brillante. Ah c'est quoi awa loka bibi la folie or que la foi c'est la folie. Est-ce que moi si moi ko ndima za moi si moi ko ndima za nazo ke na osuksa nazo luka mama moko ko ndima balobi la folie est une femme brillante. Na Bethel à l'époque apôtre Emmanuel Mbie Moulaya département wa Morobe ngomba département de femmes brillantes basi o bazongela basi o côté finance azongela côté santé azongela yango yo sa femme brillante ce matin na lobi oza une femme brillante parce que kati na yo eza na folie liboma ya kondima liboma ya losambo mais pendant que bango bazana liboma ya kotonga liboma ya kofinga ya kochola mais oza na liboma ya kondima.
Parce que la foi c'est toucher sans voix. Moto asimbe loko bato bamone loko tia zo be loko eza aza mwa sa liboma. Ya mwa la folie c'est une femme hein brillante. Est-ce que femme brillante mon Rosalia? Moi si mon vine zongenga. Aya kota la présente et ala onza baso bongisa. Na lobi ya ya sokozo le kabatu baotala yo. Sokozo le kabatu bako. Bakotala yo eloko ezongela bato batala kayango. Ya ona o déclarer vie na weza la vie a une femme brillante. O tango tche lumière lumière kititi na famille na yo. Lumière kititi na na nope na bandeko na yo. O ya zondi me salamela yo. Toke ma fille. Stupide et ne sachant rien. Oh, balobi muto muto ezo sala malamu te stupide. Si stupide. Muto muto ezo sala bien te. Balobi ye ao ye bane lote. Ya ye ba ye lote. Maka muto olo ba aiza ba mamu suba o rive na ba. Mais ba femme brillante. Ba on baza tellement sage. Ba na folie. Ba on ba o comprendre. Si ko azo comprendre balobi. Ye azo comprendre lote. Sachant rien ne sachant rien. Azo ebe lote. Olo nga olo ba makambo ezo banda o salama. Si vous avez moi sango oza une femme sage, il y a tellement à wapi. Toke ma fille. Elle s'assied à l'entrée de la maison. Ye afandaka na ekuke na entrée. Or mutu so linga ko zwa bana na yo, akota na porte ndap. Somu talinga détruire famille na yo, eza na porte fakota. Na tangwa kala to yo kabalobi, balobi soki mutu talinga ko lia mutu na famille mosusu, il faut asenga nzela e pa ya mutu wa famille wana. Donc at notre terme mutu wana apesa nzela porte sala nini. E fo mama. Siko batu mabe bapimba la na te. Oya yebi yali aka ya batu sopo lingoli aye a fongolela yo porte. Mais soki ba ngomba fongoli porte. Une femme sage, une femme brillante, une femme oza folle, une femme de la foi, oza folle le bosson en zam, une femme oza folle, a tele magana porte en dap. Yaya, a tous les autres, nous avons gambé. Libanda no mouke me kati na yo costo. Munene andibanda te metoza na posa munene ya molimo. Yango na banzela ko kila otango zo gene. Ya ya molimo azo vimba. Azo komisa yo bien blende. Tango bango bazo ya bakuti yone kuke ya ndako telema. Ndoki alia batu na mboka alia alia alia. Alobi seti wazi etika lika ya bana ya kingani. Metango azo ya pa bana na yo. Ako makana pota tala. Mwana mwoba mwona kaya mwase ya muke. Mebazo mwona ye engambe. Nani azo ndiba makamna zoloba. Nzamba salo engambe libota na yo. Ndengo zo telema na porte a okuta pena sécurité céleste ya ya kati na yo ba ange Gabriel baza ba ange Michael baza mamo azo di me salamu no de Jésus Christ de Nazareth moi si wana a telema ka na porte afanda ka ufanda pena na so lingo zo bananga lekana nzela nanga olingo simba bande konanga lekana nzela nanga. So bande konona sima bazana Christ te ngana che Yesu masia na porte parce que ngana ndima ile kola Seigneur est sauveur ye aza protecteur a vie nanga dena telemi awa mutakoleka te na lobi onya so ko luka kota na famina kuta nayo na lobi wako luka kota na famina kuta na nayo na porte akuta na nayo na porte ya ya siko yo ile ko zo sepeli sanga poza yo mo kote ozana Jésus Christ de Nazareth wako simba wako uta toke ma fille. Sur un siège. Ah, akofanda pendant na kit. Siko mutu afanda na kit. Ce qui veut dire aza tranquille, posé, likamuna mutu te. Azuka bana na ina bandeko na bino nyonso na simana nanga. Bopesa nga kit. Azuki tafandi elome afandi. Siko te afandi wana zo donwa. Siko yoso monyo koka avole ka bana no liboso ko tele bisanga na kit. Siko yeba kitio mutafandi singa pona protection libota nanga. Il s'appelle le lion de la tribu de Juda. Siko bino bangulu, bino bambua, bino basoso, liboso na lion bokosala nini. Est-ce que mutazo comprendre ngai? Bato babundisa famille na bino baaka ba insect. Baza ba insect mama. Mais oya simba libota na bino il s'appelle le lion de la tribu de Juda. Nkosi azotelema. Nkosi azotelema. Alobi, je serai avec toi. Je serai avec toi jusqu'à la fin de ce monde. Alobi, nakozalaka na yoti na suka ya mokili. Oh, donde ngoza wana ozagano na nkosi. Tango zotambula na kubanga nzambe, yebaki ozana lion aza pene pene na yo. Ya wana alobi, nani yango niyamani na ngo wana ya ya. Ata leopard, liboso ya lion, akosala nini ya ya. Mokonjo asimbi fore eza lion. Banyamanyonso bazana se ya nkosi. Ya wana wibatu nyonso balia batu mekote na yu bana sena yu.
yangwana fanda na kiti dondwa parce que mosikoli azana na bomo ofanda penda na kiti yoka zoto tango fandi bisiko zotala toke yoka place zotala tango fandi ozwa control tanga mafii toke ya fani dans les hauteurs de la ville na hauteur donc yo oye bate hein? Na neuf lundi oyo nzamba ofandi so likolo sikoyo alobi alobi si un siège dans les hauteurs de la ville. Dans la Bible bien, dans l'auteur mais dans les hauteurs. Donc hauteur il y a nord, osa, hauteur il y a sud, osa, hauteur il y a est, osa, hauteur il y a ouest, osa. Si on a contrôle na bango nyonso. Tant ba komo bongsaka na mboka, ba ko menacer yo, nzamba révélo parce que zo mona bango. Rando to moni bango, moi muninga o voisin voisine, alinga bundisa yo na butu nzamba révélo yango. Ota la bango penza boye, obiba oba ya lokwa ba fumi azoyeba tenga na zana nkosi. Otambola ka likolo na bango. Alobi osa osala banguna na marche pied na yo tamba on ba ye yo fonda na kiti so bazo tala bazo ko pousa na te ale tamo e ko ki yo telemi kaka nde ba telemi wana alobi banguna na ba kozala marche pied za oyo benga ngo marche pied do pa zo tambola o tambola pendozo ni atabango zo mata kaka o nyati nyati bango na se o macho songi na oter na yo ozusu majimel obandi ko jimele bango obandi ko tala bango chana no bona so bona o tala no banguna deka sef salo ba ba lukinga iba lukinga i yosko no zo luka bango yo zo luka bango yaya ozo tala bango na se parce que ozana les auteurs et puis obandi na kiti na likolo ozo so contrôle na bango ah wapi moto ozo tala majimel na nkolo oyo nzamba zo monisa banguna ne na musika na nzela lisunga mosantu bazoya ozwa control na bango okozwa control na bango ya no sambela nzambe kotika kutaba pusa na penepene na yote tamba zoya ka ozota la bango mbala moko moto moto ekite la bango etumba misala na bango bashar na bango wana bapine etobo kaloko ya egyptien baba luka batato la ito sana nzambe ya solo merci ma fille kelebo de te bénisse tobete nkolo maboko makasi ya 9 mercredi 9 lundi se bandi Nef lendi se bandi yaya. Yabisa muninga makambo ngo ya fin de l'année se bandi. Yabisa yebiye makambo ya fin de l'année se bandi. Bango ba kansa ke oza retard oza bango na décembre kaka. Po bango ba take ona novembre. Baso kopa de la novembre so televisi ma. Manduki. Alleluye. Wapi ini fam sage. Wapi mwasa kondima. Wapi mwasi wafani na kiti libote zo batelama. Wapi mwasi wafandi na les auteurs. Auteur wane zomoni sabanguna. Na zomona ote mwasa kondima. Na zomona yote yaya. Kakande ngozo bonde la lelonde libota deja. Ezo zwa sirance. Yaya bete la Yesu masia Nazareti mwa mololo. Asali yo molongi. Baseke na bango eza devoile. Baseke na bango eza foule au pie. Bato a piège nyonso a balabala ya quartier. Ya lopango e kweyi. Parce que nzamba simbio na loboko pona kolongi sana fami na yo boko kunda te boko za hospitalize te boko beli sa te boza batu akimia sangonyo swa pazi ezonge la bango moko ono puissante mon temps est arrivé kanga misu mama na ngai nzamba zakate po bunda azape po pesa yo za posa na yo le temps est arrivé. Maman, on tomboli mon gongo pesi nzambe merci et puis solo bananzambe tananga et kokia na kokota na ko témoigner na ko vivre makamba minene o la kanga au nom de Jésus-Christ Nazareth sambeli ya ya Jésus la senga moko et pourtant bomo inanga mobimba. Na tika ngo na temple na yo. Chaque lundi na za na temple na yo. Alléluia. Jamais juste ça va abandonner. Hey, uta bota mapakola. Na mamona temo yenge bene. Akele la. Jamais. Jamais. Alléluia.
Kasi oye ni desoko belanga. Alléluia. Yahweh tain kokaba. Oba yebi yote misale ma rezo papo. Oba yebi yote misale so ke liboso. Ah, et tana me koka. Yaya bonde la tana yue koka. Jésus. Jésus. Oya kote manana koyo ka. Jésus. Jésus. Alléluia. Jésus. Jamais, Yaya, et salamate. En Zangali, Pate. Ni ne sont comme elle, Yaya. Oh, ma yébi, et ma soupe, moi, ma bongo, yota, na yo, zawa. Alléluia, Yaya, le bataille coca, taille coca. Alléluia. Maman n'a pas de problème. Maman. Jésus-Christ de Nazareth. Fongola ma boko bien-aimé. Fongola ma boko. Nous avons la puissance mon atong wa lelo na debika mi lulu. Protocole koko tonope na kat. Nous avons besoin de formalité. Il y aura une puissance au simba pour au kota. Pour fondre na kiti wana otalaka les auteurs et sengeli nguya molimo mo santo azaliko na yo. Rabo santa bosha. Père, je déclare na kombo na Yesu Masia Nazareth. Moi si mon côté azala faible mon Dieu spirituellement. Quand le temps est arrivé pendant qu'elle est puissante. Je déclare une puissance venant du Saint-Esprit. L'Esprit de Jésus-Christ de Nazareth te touche maintenant. Alléluia. Allez, soyez visité par la puissance du Saint-Esprit. Mon livre, mon santo, là, tu es saillé, là, il y a Kembo. Et au Salam. Une puissance, c'est au Simbayo. Dans le protocole, veillez à Souka Kuna. Veillez à Souka, une puissance, c'est au Kota. Au Kokota, au Kotraversé. Au Kokota, au Kotraversé. Zamba, sautez les Misayo. A sautez les Misayo, la porte. Afin de dire, on a quitté les auteurs. On a contrôlé la ville. On a contrôlé la famille. Et c'est que une puissance est Simba. Et c'est que une puissance est Lata. Allez, reçois cela. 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 Une force nouvelle qui te touche. Une force nouvelle qui t'accompagne. Une force nouvelle. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tongo oye bandelo na kembo nanzam. Tongo oye bandelo na kembo nanzam. Et pendant la lundi, où est Bandona Kembo Nanzambe? Depuis la semaine, où est Bandona Kembo Nanzambe? Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Et pas au coma, tout au coma. Au coma, le temps est arrivé. Ton temps est arrivé. Jésus-Christ Seigneur. Tata, merci pour la Kembo Nayo. Merci pour la Bolamou Nayo. Au Tika, mon tout est ici au Koutiye. Na Fongoli, na Kombo Nayo, Yesu Masiya Nazareth. 9 matin oyonzam na fongoli yango en qualité mosali na yo na déclaré e fongwama pe lole fongwama yawe oyozo dominer na likolo na mabele pe na sena mabele Yesu Masia ya Nazareth tika likolo les cieux s'ouvre mon Dieu afin que maman nanga nyonso wa ko salo confiance wa zotika la fidèle tata le 31 Yesu Masia ya Nazareth so misongelite na mona mama wa zobina
namona mama oazo sanjola yo namona mama oazo neto la yo pona makambo salelie pona makambo bandina ye lelo o komiseti na suka wana na veye tata na tangu yo kutana na ba yekoli na butu pona dernier repas eza mukolo mama ko yako sanjola yo na kombo ya Yesu Masia ya Nazareth deto sambela ki na kondima lokola peuple moko tolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tu mettez l'école ma boko ma kasi wana moderati sa ozo. Mwana mayela lubaka lukola papa na ye. Mwana mayela salaka oyo nzamba lubi. Mwana mayela lubaka lukola papa na ye. Na kimya na tranquille osé mongo ya spendi na pesa kinza masale linga ya kokama mongo ya spendi na pesa kinza ma pande ngana liwa mongo ya spendi na pesa kinza ma pesa ngana libala samba salio Baby.